Bonjour peuple congolais, bonjour peuple congolais avec K, bonjour peuple zaïrois, bonjour ou bonsoir à tout le monde. Il y a Eddy Bolombo, greffe international des peuples Makonzi, peuple souverain. Henri Bakoli Ngonge, bonjour. Steve MKB, bonjour. Voilà. Bokoto, bokoto, bokoto. Tosolola moke. Aujourd'hui, on va parler un petit peu des coulisses. Des coulisses sur la mondialisation. La mondialisation. Bonjour à vous. Bonjour à vous. Bokoto, bokoto. Bokoto, bokoto. Tozali na temps moko esengi ke vraiment tobanda koleka mikolo nyonso presque mpona kosolola moke na bino, parce que avec cette mondialisation et ce nouveau ordre mondial oyo bamultinational bazali komema biso na mokili oyo, esengeli tolandela yango makasi. Oh là là, Henri Bakole Ngonge, le conseiller de Félix Jacques Ilunga vient de nous quitter. Voilà. Ouais. Il est mort de quoi? C'est fort possible que ça soit une infection virale, c'est-à-dire coronavirus. Hein? C'est bien ça. Oui, namoni Ali, Félix, conseiller à Félix Tshisekedi, donc, akufi na malade ya mikolo oyo. Et voilà. Ouais, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est lié au Covid-19, donc coronavirus. Maladie wana eza maladie oyo tokolobela pe moke lisusu lelo, parce que et si je suis là, mes chers amis, mesdames et messieurs, c'est parce que donc, je voudrais quand même qu'on puisse parler un petit peu des coulisses, de ce qui se passe derrière le nouveau ordre mondial qu'on appelle communément la mondialisation. Voilà donc, et pour commencer, je vais quand même essayer de trouver quelques images pour vous mettre dans le bain de la mondialisation, de la mondialisation que tous ces dirigeants francs-maçons ou sataniques dans ce monde, et nous en parlent chaque fois, chaque fois. Donc voilà, je vais vous mettre un peu. Oui, ça devient quand même suspect dans l'entourage de Félix. Il y a peut-être une main noire pour liquider les amis de Félix. Une main noire. Ben, quelle est cette main noire, cher Henri Bokoli Ngonge, si ce n'est pas le deal même de Félix Tshilombo, le deal où il a été signé avec son mentor Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, qui est l'ennemi numéro 1, l'ennemi public numéro 1 du peuple zaïrois. Tous ces gens-là, ce sont des diables. C'est des véritables nègres de service mises en Afrique et au Zaïre, pour ne pas dire la RDC en particulier, pour exterminer le peuple zaïrois. Donc, c'est clair. C'est clair, si Félix le savait, pourquoi il a été jusqu'à signer cet accord secret, les deals entre lui et les Tutsis rwandais? Voilà, c'est ça le problème. Bonjour, petit frère Patrick Kembo. En signant ces deals, Félix savait pourquoi il l'a fait et que il doit savoir aussi comment se défendre. Mais quand il signe un deal, un pacte, les conséquences ont toujours été fatales. Et voilà. Si lui, pour l'instant, jusqu'à l'heure actuelle, il est en train de respecter les deals, de respecter son deal avec son mari Hippolyte Kanambe, Hippolyte Kanambe n'aura aucun intérêt de les tuer. Il va peut-être passer par derrière pour tuer les autres. Ses collègues, ses amis. Hein? Et les amis là, tous ces amis qui voudront essayer de découvrir la vérité, ils seront tous exécutés. Mais moi, je ne pense pas. Je ne pense pas. Ça, c'est toi qui le dis, Henri. Hein. Moi, je ne pense pas. Peut-être, je ne dirais pas directement que je ne vais pas accuser directement Hippolyte Kanambe ou les Tutsis. Hein. Mais bon, maintenant, les Covid-19, coronavirus, ça, c'est une grande machine. C'est une grande machine où on peut trouver derrière les multinationales, les anglo-saxons et les Européens. La France, l'Angleterre et les États-Unis et tout ce monde-là, c'est eux qui fabriquent tout ce que nous voyons. Ils fabriquent des virus par-ci, par-là. Voilà, donc c'est juste les sujets où on va en parler. Ici, moi, je suis déjà là. Je vais commencer par exemple par les titres, vous le voyez bien. Donc, les côtés cachés de la mondialisation, les coulisses, si on peut dire. Et qui dit la mondialisation, c'est le nouveau ordre mondial, hein, qui dit Sarkozy. Donc là, maintenant, je vais vous passer les images. Comme ça, on va essayer d'aller un peu plus vite pour respecter les temps. Les temps qu'on doit, les temps qui préparés pour cette émission. Voilà. Donc, comme première image, je vous demanderai de suivre cette image. Russe, Norvège. C'est une image. Et fondation. Attendez. Et fondation Bill et Melinda Gates. Retenez Voilà. bien son nom. Bill et Melinda Gates. Pour stimuler le développement de vaccins. Et il est clair que les fabricants du vaccin, les agences gouvernementales et les institutions Pardon, financières excusez-moi. sont intégrées dans une vaste industrie qui pousse Excusez-moi, excusez-moi, je dois recommencer cette image comme il faut. Comment le bouton pandémie dans l'espoir d'un programme mondial de vaccination. La corruption de cette agence est bien documentée. Ne vous perdez pas, vous allez tout comprendre. Mais en attendant, nous avons l'Alliance ID 2020. L'Alliance ID 2020 est un programme qui a été lancé avec une subvention initiale de la Fondation Rockefeller. Et comme par hasard, on a ce fameux Bill Gates qui est un partenaire fondateur de cette société ID 2020, Alliance, dont l'objectif de cette société est de donner à chaque être humain, j'ai bien dit à chaque être humain sur Terre, une identification numérique. Mais comment envisage-t-il d'accomplir cet exploit alors qu'on est à presque 8 milliards? Ils vont le faire en combinant les vaccinations obligatoires avec des micropuces implantables. Donc, l'Alliance ID 2020 est un programme d'identité numérique. Qui a comme moyen d'insérer de minuscules puces électroniques dans le corps des gens. Et ceci étant fait collaboration avec Gavi. Et d'autre part, et comme par hasard, encore une troisième fois, on a ce fameux Bill Gates qui est copropriétaire du vaccin contre le coronavirus. Excusez-moi, je pense pas que dire, je dois retrouver les débuts. Cette crise voilà. marquera sans doute pour l'histoire le commencement véritable du XXIe siècle. Excusez-moi, c'est ça les débuts. Le moment où tout le monde aura compris qu'il était temps de changer, temps de donner un nouveau visage à la mondialisation, temps de construire un nouvel ordre mondial, politique, économique, social, assis sur de nouveaux principes. C'est un véritable New Deal à l'échelle planétaire qui est nécessaire. Un New Deal écologique et économique. Au nom de la France, j'appelle tous les États à se réunir pour fonder le nouvel ordre mondial du XXIe siècle sur cette idée forte que les biens communs de l'humanité doivent être placés sous la responsabilité de l'humanité tout entière. On ira ensemble vers ce nouvel ordre mondial. Et personne, je dis bien, personne ne pourra s'y opposer. Qui est derrière tout ça? Au début de la vidéo, on voit les témoignages d'un ancien militaire qui avoue avoir mené des opérations en Afrique. Voilà. Voilà, bandeko na ngai, déjà, hein, dans un premier temps, je vous ai montré ces images-là de Nicolas Sarkozy. Vous avez vu vous-même comment il a fait ses déclarations. Hein, asali ba déclaration na ye pour parler du nouveau ordre mondial. Hein? Donc, c'est ça, on est dans le cœur même de la mondialisation. Donc, mondialisation, bandeko na ngai, voilà, noble plus que parfait, bonjour, merci d'être là. Roger Mundeke, Namukanda, Namukamba René, Lisette Bakissi, merci d'être là. Congo Kimia, merci d'être là. Patrick Kembo, bonsoir et merci d'être là. Voilà, donc, image, on a l'accès bomoni déjà. Na sujet na biso ya lelo ezali mondialisation, donc les côtés obscurs de la mondialisation. C'est ça qui m'intéresse, c'est ça qui nous intéresse. Donc, c'est-à-dire Nicolas Sarkozy auti koloba awa, ndenge auti koloba wana. Donc il faut totala baavantage na biso ezali wapi, badésavantage na biso, badésavantage ezali wapi pour nous les Africains et en particulier les Zaïre. Donc hein, biso ba Congolais, soki avantage na biso ezali wapi, désavantage na biso ezali wapi. Bon, voilà, donc bozomona déclaration ya nani, ya Sarkozy. Ezali position oyo bato oyo toza na bango na mokili oyo, bamultinational, hein, derrière les États oyo ozomona ke baanglo-saxon, baeuropéen, donc baoccidentaux en général, balingi bamema biso sikoyo na nzela moko ke moyen bazela lisusu ezali te, moyen bazela lisusu ezali te. Mondialisation ezali conduit, mené, dirigé par la franc-maçonnerie et les satanistes. Faut boyeba yango bien. Mondialisation ou le nouveau ordre mondial, bato oyo baza kogérer situation wana, bafranc-maçon ba na basatanique, bango nde bato baza kogérer makambo wana. Donc bango na kati na bango okokuta, na kati ya ordre mondial wana, okokuta homosexualité, pédophilie, hein? Et puis okokuta l'histoire d'argent. Donc ben, bariche, barichissime. Donc il faut toujours s'enrichir au détriment des pauvres. Bango, sans argent, ils ne peuvent rien. Bango bato baza kogérer makambo tout. Donc balingi bagérer mokili mobimba. Nakanisi bolandi nga jusque là. Alors ngai naye kaka mpo tosolola mpona kofungola moke bandeko oyo boza kolanda, mpona boyeba. Bon, bato wana na kati ya ordre mondial wana, na kati ya ordre mondial wana, c'est-à-dire na mondialisation, okomona 1 soki botali bapays presque mingi ya Afrique. Omona bapays ya Afrique na bapays mosusu ya nzinganzinga na kati ya mokili awa ekomi plus dirigé par des étrangers. Bakomi koimpose baprésident, bakomi koimpose présidence ya bapays mingi toujours na baétranger, parce que balingi te bapays oyo eza riche ezala dirigé na baautochtone. Ça, c'est la première des choses oyo esengi ke vous devez le savoir. Donc soki biso tolingi tomona clair, nous devons tout faire na mboka na biso. Par exemple, na mboka na biso Zaïre, tozala na un président autochtone oyo azali mwana mboka, oyo akobatela bandeko na ye mpe akobatela mboka na ye. Na mboka na biso Zaïre, balingi ndenge wana te. Yango nozomona baza kaka yango na batiela biso inyenzi wana ya Hippolyte Kanambe Joseph Kabila. Ça fait 20 ans, 20 ans avandi na mboka wana baye barwandais, parce que na ordre mondial oyo oyo eza kosalama sikoyo na mondialisation, même le président élu Martin Fayulu alobi yango mpe na déclaration na ye: mutu oyo azali koreprésente mondialisation na kati ya Afrique, c'est Paul Kagame, c'est Paul Kagame. Alors Paul Kagame aimposa biso mutu na ye Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila mpo badirige Zaïre, parce que le Zaïre est au centre de tout. Le Zaïre est au centre du développement du monde sur le plan scientifique et technologique. Donc mboka na biso wana e balingi kotika yango te, balingi kotika yango te. Ntango basalaki partage ya monde na 1885, batiaki, babandaki kolandela koyiba. Mais sikoyo, ndenge bamoni makambo ezokendela, bamoni neti ke baza na retard, il faut barécupérer oyo bakoki korécupérer. Yango moni na ordre na nini, na mondialisation, na déclaration ya Sarkozy, alobi nini? Alobi boye: tout nous devons savoir le bien commun de l'humanité. Le bien commun de l'humanité doivent être mis sous la responsabilité de l'humanité tout entière. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire ba richesse, bazoloba ndenge wana mpona nini? Na niveau na bango ya Occident, baza riche te. Et puis toutes les richesses sont concentrées en Afrique. Lokola ba richesse tout ezali concentré na Afrique et plus précisément au Zaïre, au Congo avec K, alors barichesse wana, bamétaux précieux, barichesse ya sous-sol, ya sol na ya sous-sol, barichesse naturelle, baminerai oyo toza nango ebele ebele, ça ne doit pas nous appartenir, nous les autochtones. Ça appartient au monde entier. Donc elingi koloba bongo, elingi koloba ke ndenge alobi phrase, alobi: les biens communs de l'humanité doivent être mis sous la responsabilité de l'humanité tout entière. Nakasi bocomprendre kambo nalobi wana. Bato wana bakendaka na bamo ya mike mike. Losako mamani, bakendaka na bamo ya mike mike, mais derrière ces mots là bayebi makambo nini baza koloba. Donc yango nomoni ntina oyo mondialisation eza kosalama, ntina oyo batiela biso banègre de service ya oyo tozobenga baoccupant lelo, mpo baoccupe biso pendant plus de 20 ans, et que mwana mobali wana, barwandais babomi plus de 15 millions, le monde entier n'en parle même pas, ne dit même pas un mot. Donc il a fallu biso tocomprendre yango mpo toya kotumba ndenge totumbaki Paris, ndenge totumbaki Paris wana. Comme ça, à ce moment là, message na biso eleki et que le monde en a parlé. Bomoni baresultat nango ndenge esali yango wana. Donc baza na problème sérieux sikoyo. Alors ils veulent accélérer les choses. Bayebi ke peuple africain aza kotelema. Point ya liboso ezali, ils doivent à tout moment na mondialisation batiaka baprésident ya baétranger na bamboka mosusu oyo bango bamoni ke barichesse yali mpo badirige mokili. Point ya mibale, déclaration ya Sarkozy oyo alobi: les biens de l'humanité doivent être mis sous la responsabilité de l'humanité tout entière. C'est-à-dire biso moko bazaïrois tokocontrôle barichesse na biso te, il faut bango bapuissant ya monde wana ya. Deuxième point. Bon, troisième point ezali ke soki natieli bino awa, nazotiela bino lisusu video moke, bolanda, bokomona ke balingi barestreindre évolution démographique ya population africaine, mpo bacalcule, bamoni ke non, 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 soki toteki bato boye, population wana ya baafricain oyo basi baza kobota dans une famille 4, 5 jusqu'à 8, 8 enfants, tokokoma ebele. Dans 20, 30 ans, 50 ans, démographiquement parlant, nous serons très nombreux par rapport à eux, par rapport aux blancs, par rapport aux occidentaux. Donc baza kobanga yango. Balobi ke soki vraiment tokomi na niveau wana, bandeko na ngai, effectivement, ce qui est vrai, nous sommes de véritables humains. Obi ba humain ya solosolo eza biso bato mwindo, mpo toza vraiment na makila mpenza ya bomoto koleka makila na bango. Et puis bango bazomona ke bayebi ke bafalsifia histoire, parce que à l'époque de l'Égypte, on était des hommes les plus intelligents du monde. Bato mwindo tozalaka des hommes ou des femmes les plus intelligents, basavant ya liboso ezalaka bato mwindo. Bango bafalsifie, baya kofalsifie histoire, bayiba bamayele, bayiba bacalcul nyonso oyo les grands inventeurs africains, baégyptien, banini oyo basalaka, bainventa bacalcul, banini, tout ça, construction bapyramide, les grands architectes, c'était des noirs. Bango bayiba mayele wana na mayele, bayibi mayele wana na mayele na bango, basangisi, basali bausine ya basali baindustrie, basali baindustrie de transformation, basali nyonso bakoki kosala yango. Moni bazwa avance par rapport na biso, hein? Na ndenge ke bayi kosala baavion, bayi kosala bavéhicule, bayi kosala banini. Mais avant ya kosala babiloko wana tout, ils venaient toujours puiser chez nous en Afrique, notamment au Zaïre, qui est les centres névralgiques du monde, les centres, il y a développement scientifique et technologique du monde. Maman Annie Mishimba, merci, bonsoir et merci d'être là. Voilà, donc ozomona bato wana, biloko oyo baguerre bazomema biso sikoyo, hein? Yango nango bakoti sikoyo, tokomi na guerre biologique, parce que bamoni ke koboma oyo bazali koboma biso na minduki, tozosila pe te. Mais sikoyo balingi baboma biso na ndenge ya pete. Ils veulent nous exterminer en douceur. Alors ils sont obligés de chercher par tous les moyens et avec leur intelligence, dans leur recherche scientifique, comme ils sont capables de tout, ils fabriquent des virus. À tout moment, à chaque étape de l'histoire, ils en fabriquent. Ils n'arrêtent pas de fabriquer les virus. Bafabrika sida, il y a eu des vidéos qu'on a montrées. Ils ont fabriqué le virus de sida pour toujours exterminer l'homme noir. Ils ont fabriqué Ebola, toujours dans le même esprit. Et maintenant, ils en ont fabriqué, comment, Covid-19, coronavirus, toujours dans le même esprit, pour éliminer biso noir, éliminer africain. Statistiquement parlant, ba réduire démographie, évolution démographique de notre population. Parce qu'ils ont peur que. Que nous, Africains, redevenons en force, puissants et possible aussi de diriger le monde dans les jours à venir. Balobaka Mvuluzi Kimbangu alobela biso, ayebisa biso, aloba yango: moto mwindu akokoma mondele, mondele akokoma moto mwindu. C'est-à-dire l'homme blanc finira par venir travailler en Afrique pour gagner sa vie. Alors yango wana omoni biloko bitumbu toza kobunda nango oyo. Ntango toza kobunda, ce n'est pas pour rien. Bonsoir et merci d'être là, Emile Marie Liko. Bitumbu toza kobunda nango, y en a qui ne comprennent jamais rien et qui ne comprendront jamais rien. Antoinette Kekala, bonsoir. Bobudel Mboka, ils ne comprendront jamais rien. Ntango toza koboya badistraction awa na diaspora, hein, on dépense nos énergies, hein, on se déchire à quatre morceaux, à 1000 morceaux, pour défendre intérêt ou bien défendre koluka libération totale ya mboka na biso, pour tout reprendre, tout se réapproprier notre bien commun qui est le Zaïre, la mère patrie, et que tokoka kodiriger, to faire face na bato oyo. Les autres n'en veulent pas savoir parce qu'ils sont ignorants. Ils sont ignorants et égocentriques et égoïstes et gourmands pour des miettes. Baza komona biso pamba, baza kofinga biso, mais nous vous lâcherons pas, nous allons aller jusqu'au bout. Donc regardez un peu la suite de la vidéo, s'il vous plaît. Pour introduire le virus du sida par voie médicale, en faisant semblant de vacciner les gens, mais en réalité, c'était pour tuer les Noirs. Donc, le sida est apparu du fait de l'homme et non du fait de Dieu. Est-ce qu'on peut dire la même chose pour le coronavirus? Ça, on ne le sait pas encore. Mais on est sûr d'une chose. Le virus du sida a été créé par l'homme pour diminuer la population africaine. Et si tout ça était un complot? Il y a un livre qui s'appelle Le nouveau rapport de la CIA, Comment sera le monde de demain. Un extrait de ce livre parle d'un virus qui ressemble au Covid-19. Et dans cette fiction, il s'agit d'une arme biologique conçue par l'homme, plus précisément des scientifiques chinois dans le laboratoire. Sans oublier que ce livre est apparu en 2005, 15 ans après. Dans cette deuxième partie, je vais vous révéler qui est derrière tout ça en quatre étapes. L'arnaque du coronavirus. Ils veulent dépeupler et asservir l'humanité. Les fabricants du vaccin, les agences gouvernementales et les institutions financières sont intégrées dans une vaste industrie qui pousse constamment le bouton pandémie dans l'espoir d'un programme mondial de vaccination. Voici comment se déroule cette abominable arnaque qui se répète sous différents noms, année après année. Corona, VIH, SIDA, SRAS, Ebola, Zika. La plupart du public non informé réagit comme programmé. Simplement parce que les gens, ils ont peur. Et il a été prouvé que la peur peut déclencher une diminution de l'esprit. Et voici comment se déroule le travail de cette arnaque. En première étape, ils vont empoisonner la population à dessein pour créer une maladie qui ne se produit pas et qui ne se produira jamais naturellement. Et en deuxième étape, ils vont répéter la maladie créée intentionnellement comme causée par quelque chose d'invisible. Et en troisième étape, ils vont créer un vaccin ou un médicament toxique qui a toujours été destiné à envoyer la population dans une tombe de manière précoce. Et en quatrième étape, ils vont répéter autant de fois que possible sur une population non informée, parce que tuer une population de cette façon est connue comme une méthode de tuer doucement. Et c'est la seule manière légale de garantir que ces opérations puissent être exécutées en masse et à la vue de tous. Et on va parler des sociétés. Voilà, donc. Et on commence par Gavi. Donc. Gavi veut dire quoi? Pandémie, dans l'espoir d'un Bomoni bino moko, bandeko na ngai, bolandi, boyoki makambo ndenge eza kosalama. Donc makambo ezali minene, makambo ezali minene. On doit voir quoi, on doit voir clair dans tout ça. Yango namoni biso babudeli na bino, tolingi à tout moment, tolingi à tout moment komettre bino. la puce à l'oreille mpo boyeba ke ndenge toza kokende awa, balingi bakende na biso batali babi. Oh, est-ce que vous arrivez à comprendre un peu les choses comment elles sont? Basali, bafabriquer, bandeko na ngai, bafabriquer coronavirus. Coronavirus ebandi koboma bato na Chine, ekiti na Italie, ebomi, ekiti na Espagne, ebomi, ekiti na France, Babelgique. Mais maintenant, vous vous rendez compte, basali bavaccin na bango oyo ba Bill Gates batie bapaquet, batie bamoyen, parce que dans tout ça, vous allez voir, Bill Gates, c'est un multinational. Bango baza, Bill Gates, il a tellement de milliards qu'aza koutiliser bamoyen na ye, parce que c'est que derrière ça, dans cet ordre mondial, hein, dans ces nouveaux ordres mondial, à bénéficier de quelque chose, il va faire des milliards encore en vendant des vaccins. Mais dans la fabrication des vaccins, ils ont introduit aussi des puces qui vont directement injecter dans les corps des personnes vaccinées. Comme ça, à ce moment-là, ils auront la possibilité, la meilleure façon de contrôler le monde, de contrôler l'être humain à travers le monde entier. Bozomona makambo ndenge ezosala. Donc tokokóma biso neti barobot. Au moment où ils vont se décider, ils vont décider de réduire ou de tuer autant de citoyens du monde, ils vont le faire à travers leurs puces et machin et tout ça. Donc il est grand temps qu'on se réveille. Peuple africain, nous disons stop avec les vaccins en Afrique et plus précisément au Zaïre. Nazokende vitesse parce que naza na mwa problème ya problème moko technique awa. Il arrive des fois, quelques minutes après, ça va se couper. Yango nazokende rapide mpona yango. Donc si je suis venu là, c'est juste, je l'ai fait, j'ai fait encore une vidéo hier ou avant-hier, je sais pas, toujours pour vous rappeler, pour appeler nos compatriotes zaïrois, zaïroises, d'éviter à tout prix de se faire vacciner. Il ne faut jamais vouloir se faire vacciner na mboka na biso Zaïre, na ba vaccin oyo balingi bateste bato mpona ba coronavirus. Ça, bondima yango ata moke te. Bon, je vous mets encore une deuxième vidéo. Chaque jour, les médias ne cessent de critiquer Donald Trump. Voilà. D'après vous, pourquoi Attendez. Ses partisans continuent de le soutenir? Trump. D'après vous, pourquoi ses partisans continuent de le soutenir? Parce qu'ils aiment ce que Trump représente. Ils aiment son côté mâle blanc, hyper agressif. Mais ce ne sont pas les hommes blancs qui vont diriger le monde. Ce sera les femmes, les personnes de couleur, et les hommes blancs vont connaître des temps difficiles. C'est comme les dinosaures. Un jour, ils vont disparaître. Et les dinosaures, quand ils ont disparu, leurs cris étaient très forts et très agressifs. C'est ce qui se passe avec les mâles blancs, riches et en colère qui dirigent cette planète aujourd'hui. Leurs jours sont comptés. Ben, je vais répéter encore une fois. Je vais répéter encore une fois la même vidéo. De médias qui Depuis 2 ans, chaque jour, les médias ne cessent de critiquer Donald Trump. D'après vous, pourquoi ses partisans continuent de le soutenir? Parce qu'ils aiment ce que Trump représente. Ils aiment son côté mâle blanc, hyper agressif. Mais ce ne sont pas les hommes blancs qui vont diriger le monde. Ce sera les femmes, les personnes de couleur, et les hommes blancs vont connaître des temps difficiles. C'est comme les dinosaures. Un jour, ils vont disparaître. Et les dinosaures, quand ils ont disparu, leurs cris étaient très forts et très agressifs. C'est ce qui se passe avec les mâles blancs, riches et en colère qui dirigent cette planète aujourd'hui. Leurs jours sont comptés. Pour vous mettre dans le bain. Voilà. Voilà, donc, mesdames et messieurs, c'était la deuxième et dernière vidéo que j'aurais voulu vous montrer aujourd'hui. Donc, c'est ça. Bino boyoki ndenge tata wana alobi yango polele. Hein? Il y a quand même certains blancs qui nous défendent, qui passent au devant pour dire tout haut ce qui se disent très bas, oyo ezosalama na bacoulisses, hein? Ba multinationale na ba état oyo bazali kotala rien que kaka baintérêt na bango étatique, hein? Baintérêt na baintérêt personnel ya donc enrichissement personnel oyo balingi bacontinue kogouverner monde, eh? Bacontinue kogouverner monde suivant la mondialisation, parce que la mondialisation elingi koloba ke des fois on peut gouverner les Congo par les supra, hein, les grandes puissances. Par exemple, neti sikoyo, nous ne sommes pas vraiment gouvernés. Oyo bazali na kati ya Zaïre wana, neti batutsi wana, ce ne sont que des pions. Oyo, bapions oyo batie bango pour ba gérer, hein, d'une manière ou d'une autre, par la force surtout, ba gérer mboka na biso Zaïre, pour ne pas dire le Congo. Mais bato oyo baza kodiriger mpenza Zaïre, ce sont des multinationales, la communauté internationale. Batiela biso ONU wana, MONUSCO, à travers MONUSCO, qui est une armée de l'occupation, pour gérer biso. Mais je ne peux pas aller donner des exemples d'autres pays du monde. Moi, je parle, nous, on va parler seulement des Zaïre, des Zaïre, les Congo avec K. Soki toza kocontinue kosouffrir, toza komona boye à cause ya bamultinationale. Eza kaka barwandais te. Barwandais bazali na bango kaka, hein, bapions moko boye, hein, bamarionnette oyo batindi bango mpona kocontrôler, hein, komaltraiter na komassacrer biso bazaïrois. Donc il est temps qu'on doit se mettre debout. Le dernier témoignage de monsieur Leblanc, il a dit clairement, il a reconnu que dans le futur, dans les jours à venir, biso nde bato mwindo, baafricain, biso tokodiriger mokili oyo. Tokodiriger mokili oyo, vouloir ou pas. Alors, par crainte, bato lokola ba Donald Trump, ba Sarkozy, hein, et les autres, bakomi kogangaganga. Ils sont devenus très colériques, parce que bazomona ke effectivement, si maintenant ils n'arrivent pas à agir comme ils le font en fabriquant des virus successivement, bakoyeba ndenge nini bakoréduire nombre na biso ya population. Bakoyeba ndenge bakoréduire population te, population africaine te. Mais yango toza koloba awa, kokebisa bamama na biso, surtout na niveau ya Afrique: bokeba na bato lokola neti bachilombo, bafélix Chilombo. Ce sont des gens déjà programmés pour accompagner l'extermination totale ya peuple zaïrois. Des gens comme Félix Chilombo, ozomona. Donc eza bamakambo esalama nango banda kala. Rappelez-vous les gens de l'UDPS là, avec Félix Chilombo, voire même à l'époque de son père Etienne Tshisekedi. Ils sont venus signer des contrats, ils sont venus signer des accords à Venise en Espagne et à Venise en Italie, hein, à Monaco. Baye kosigner baaccord na bango kuna, baza kosigner baaccord ntina ba Ibiza. E baaccord wana bazosigner yango na bakabiliste. Et les kabilistes, c'est qui, les kabilistes? C'est des gens, hein, c'est bato oyo bazali kooccuper biso maintenant, c'est les FCC. D'accord, bato wana tout, bakabiliste et tout ça, ils sont dirigés par qui? Par Paul Kagame et Museveni. Et Paul Kagame et Museveni, c'est des pions qui sont dirigés par qui, hein? Par les Occidentaux, les Américains, les Anglo-Saxons et les Européens. La MONUSCO, qui fait partie de l'ONU. Donc, bandeko na ngai, makambo oyo eza minene. Eza minene. Donc, soki communauté internationale baza kolinga ko restreindre évolution, ko s'opposer na évolution démographique humaine en Afrique à tout prix, c'est par crainte de devoir grossir cette population en faveur de l'Occident, en défaveur de l'Occident. Donc, biso toza bato moko, bayebi ke soki batiki biso, il y a quand même des gens intelligents. Malgré que nous avons, comme on dit, partout dans le monde, il y a toujours des traîtres. Nous avons des traîtres parmi nous, oyo baza ko trahir à tout moment, bato kwa ba Félix Tshilombo. Yango wana mpe sikoyo kaka na biloko yango, ba virus yango baza ko fabriquer, ekomi koboma sikoyo bango moko, ekomi koboma bango moko. Voilà. Bon, na kati ya mondialisation, nakolobela mpe délocalisation des entreprises. Mais délocalisation des entreprises wana ezo frapper mingi bango moko, ba Européen, banini, parce que la délocalisation des entreprises, okomona banani, ba multinationales balingaka jamais perte, balingaka jamais ba intérêt na bango, hein, ekita. Donc so bamoni ke bandi kokita, entreprise soki ezalaki na Belgique boye na France, bako délocaliser yango, bakende yango na Chine par exemple, ou bien bakende yango na Corée, ou bien bakende yango na Afrique, na Maroc, ou bien bakende yango na Inde. Kuna main d'œuvre ekute bango moins cher et puis ba impôt mpe bakozala moins imposable, babilo moko ya ndenge wana. Mais wana, et ça fait partie de la mondialisation. Mais biso vraiment, eloko tongana toye na ye awa, oyo nazolandela mingi, ezali ba désavantage, hein, oyo eza na côté na biso. Yango moni naza kolobela bino makambo wana ya ke bazotiela biso ba président oyo bango balingi, des étrangers. Or déjà dans la Bible elobama ke vous ne pouvez jamais accepter d'être dirigé par un étranger, c'est une malédiction. Voilà. Donc baza kotiela biso ba président étranger, hein? Et puis na ba déclaration ya Sarkozy, bolandi yango bino moko, hein? Les biens communs de l'humanité, tous les biens communs de l'humanité doivent être mis sous la responsabilité de l'humanité tout entière. C'est-à-dire biso ba oyo tobetaka tolo ke nous sommes riches, hein? Nous sommes un pays riche et que tozala ba minerai ya ndenge na ndenge ya mokili, ya ba valeur ya plus de 24 000 milliards de dollars. Mais balingi biso moko tozwa, to bénéficier na richesse wana te. Donc ekóma nango, ekomi nango ya bato mosusu, ekóma nango ya bango moko, baza kozwa yango na ndenge na bango. Bozomona makambo ndenge ezokenda, hein? Nyonso wana eza na ba désavantage na biso. Omoni, balingi mpe bakitisa sikoyo population na biso. Bamoni bazobanga ke tozala ebele, toleka bango, tokoya kobotola bango mokili. Mais lokuta na bango, toko continuer kobota mpe toza kobotisa basi na bango ya mindele awa. Donc na métissage plus na biso moko ba Africain, bazobanga, bamoni, bayebi ke tokoleka bango na ebele. Donc wana balinga te. Yango wana totelemela bango, toboya ba vaccin, toboya tout ce que oyo baza koluka baya ko inoculer biso na banzoto na biso. Donc tokomi ba cobaye na bango, tokozalaka jamais ba cobaye na bango. Il est temps, l'heure est grave, il faut se mettre debout. Ntina oyo oyokaka biso na peuple mokonzi, na baya Laurent Sokoko, tulani na Bengai, tolobelaka makambo ya l'heure est grave na babokecwa yambo, bakomanda eso, ba Christian Bola, eh? Makambo ya oyo tolobaka ya l'heure est grave, l'heure est grave, l'heure a sonné. Botelema, botelema, tolobaka yango biso nyonso. Papi Gene, tolobela vie, sans oublier ingénieur Steve Manungweno na Bokoto, Bokoto TV. Toza kolobela bino na bandeko nyonso ya ba combattant tout le temps, tout le temps. C'est parce que nous avons une avance d'un certain nombre d'années oyo ke, hein, même voire même kutu ba politicien mosusu baza nango te. Botika, bo continuer kofinga biso, nous nous avançons. Nous voulons faire voir clair na bandeko na biso ke bacontinuaka toujours kolala, bazalaka toujours, hein, kovivre dans cette torpeur, hein, cette léthargie, cette somnolence de toujours dormir, applaudir les autres, hein, encenser les autres, au lieu de travailler et de défendre son propre pays. Nous devons avoir l'amour du pays. Kaka na bolingo ya mboka na biso, mboka na biso ekotelema. Le développement de notre pays dépend de nous-mêmes. D'abord, on doit aimer ce pays-là. Et on doit aussi avoir l'amour du prochain. C'est ce qu'on appelle le patriotisme. Voilà. Ba diplôme e oyo bandeko na biso misusu ya ba UDPS baganga gangaka, oyo baye koboma lisusu. Ils sont venus encore détruire le pays. Ils sont venus augmenter la destruction de notre pays. Pendant que les autres l'ont déjà détruit, mais bango baye lisusu kodétruire à travers Félix Tshilombo Tshivube Tshikololo Tshilombwa. Alors biso tozozonga mboka wana. 2020 oyo, ndenge tolobaka na bino, c'est l'année de la délivrance du peuple zaïrois. Vouloir ou pas, ça va se faire. Mpe tokokita na mboka wana, tokokita na mboka wana et nous allons changer l'ordre, hein? L'ordre politique na mboka wana, ça va changer. Avant de faire la politique, d'abord nous allons vous exiger un diplôme de patriotisme, sinon zéro. Yango na batata, bamama, ndeko nalekaki awa ya Edi Bolombo, greffier international. J'ai préparé cette émission, mais j'ai été un peu plus rapide parce que par crainte de voir encore comment notre connexion coupée. Mikolo oyo, j'ai un problème, comme je vous ai dit tantôt. Et voilà, yango nazokende rapide. Donc bandeko na ngai, hein, Bill Gates alingi asala bamilliard na ye na bamitu na biso, hein? Yango wana alobi ki aprédire déjà qu'il y aura 10 millions de morts en Afrique, 10 millions de morts. Mais biso, il faut to stopper, tolakisa bango ke on a encore nos têtes qui fonctionnent et que nous allons pas laisser mourir nos frères et sœurs bêtement. Donc nous disons non à tout vaccin oyo ekoya na mboka wana. Ils doivent d'abord commencer à vacciner les Européens, les Chinois qui ont connu et qui continuent à connaître comment des morts parmi eux suite à l'infection virale de Covid-19, coronavirus. Omoni bato bazokufa awa ebele. Ole bango bazwa bavaccin wana, Bill Gates azwa bavaccin wana, batinda yango awa na Europe, babanda kotester yango bato. Non, il préfère envoyer ça en Afrique ou pour aider les Africains. Et ceux qui meurent ici, bato oyo baza contaminé awa en Europe, bokoaider bango te. Vous nous prenez pour des imbéciles ou des idiots. Mais cette fois-ci, je vous dis, mesdames et messieurs, tokolutter na bino jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin, totelema bandeko na ngai, bandeko na biso bazaïrois. Les Zaïre appartient aux Zaïrois. Il faudra que nous boutions dehors tous les Tutsis rwandais. Il faut appliquer la violence. Nous devons, s'il faut appliquer la violence, il faut appliquer la violence. Donc, nous déjà, exemple, à Paris. Donc, sans la violence, on n'aura pas la paix. Sans la violence, on n'obtiendra rien, mais rien du tout. Yango na nalekaki lelo, bandeko na ngai, mbote kaka na bato tu oyo balandi ngai. Mbote na bino tu ndenge bolandi ngai. Jean-Louis Mundele Bangwandi Mibaramo, Roger Bamukande Mibaramo, bandeko nyonso ya peuple mokonzi. Longonya, tokontinue bitumba. Et puis baalliés na biso, bazoro Bilel, badadi Bayola. Hein? Baidino. Calva en direct de Calva en direct de Strasbourg. Ya yo yango wana mama Mungala, nasepeli koyoka yo. Nasepeli koyoka yo, c'est que santé penda ezongi penda na ndenge ya bien. Merci beaucoup na vidéo osali. Donc bato oyo il faut tokenda bango ndenge wana. Mama Mungala. Ingete epai ozali. Gilbert Liyanza. Ba mama tout, ba mama Maserati. Hein? Faut totelemela bato oyo. Faut totelemela bato oyo. Donc nasukisi wana mpona lelo. En tout cas bato tu balandi ngai oyo bazali awa ensemble na ngai. Je vois un Pia Ipani Picard. Bonsoir à toi. Bon anniversaire à mon ami, mon frère Henri Betou, alias Marco. Bon anniversaire à toi. Hein? Donc, Mas Douglas, bonsoir à toi. Manjo, bonsoir. Barthélemy Deli Kankongo, Edo Komanda. Ah, Edo Komanda. Mobundeli Mboka, ça fait longtemps. Venika Kelani Losako. Baling Systématique, Losako. Charlie Lema, Antoinette Kikala. Bonsoir à vous, mais merci beaucoup, merci de m'avoir suivi. Donc, nasuki wana pona lelo, nayebi te soki nabosani so likambo mosusu ya koloba, mais nasengi kaka na biso bazaïrois, bozomona bino moko, nauti kolanda video moko awa, esali nga mwa mawa, mais nayebi te nako kobalancer yango, mais nayebi te soki tokozala coupe, mais nazosenga kaka na peuple zaïrois, au lieu que bomilela bakateli bino mai, c'est le moment de sortir, hein, et de crier vengeance. C'est le moment de sortir et d'agir avec violence. Parce que on ne peut pas continuer à pleurnicher comme ça pendant que les autres nous tuent. Trop c'est trop, botelema. Des gens comme les Kagame, Kanambe, Kabila, hein, Ruberwa, Bisengimana, hein, Jeannette Kanambe, Zoé Kanambe, Tambwe Mwamba, Tango Fort, Général Noumi, Général Etumba, Rugwiza, Bizi Makara, Félix Chilombo et toute sa famille, les autres. Bobo Mabango. Parce que nous, comme ça, les alités. Parce que Bango, Bango, Klabino Mawate. Bazo Katele Bino Mai en pleine. Attendez. En plein confinement. En plein. Vous vous rendez compte? En plein confinement. En plein confinement. Bokateli batu mai. Mais ce que mai obino boza koloba. Bato basukola maboko. Ben, bakosukola maboko na nini? Vous vous rendez compte de ça? Hein? Quelle méchanceté. Alors, avec une telle méchanceté, vous voulez encore continuer à pleurnicher. Mettez-vous debout. Il est grand temps de se mettre debout et de s'attaquer à tout le monde. Moto nyonso bomoni ke aza kosala bino mabe, il faut bo attaquer ye. Bo attaquer ye sans hésitation. C'est avec la violence qu'on va se libérer. C'est avec la violence qu'on va se libérer. C'est avec la violence qu'on va se libérer. Hein? Bon, je vais essayer de balancer un peu la vidéo. Je ne sais pas si on sera dans notre temps entrecoupé, mais... Mbote bana Congo nyonso, bana Congo, bana mama Congo, bana A Congo Mongali, ngai ya bino Trésor King Bukele, à la présence de la résistance à la République démocratique du Congo. Toye lisusu koyebisa bino makambo oyo ba dirigeant au gouvernement cruel oyo azolinga kosalela biso na mboka au Congo. Kaka bango balobi bazwi ba décision moko oyo kosunga peuple azala protégé na maladie oyo bino na biso tozo yebi coronavirus. Mais nini ezoleka na mboka au Congo? Naza sire tozotambola bino na ba robinet, bomona ke bakangi mai. Oyo mboka ya ndenge nini? Mboka oyo constitution elobi peuple aza na droit ya eau potable, peuple mpe aza na droit na temps oyo bozosenga peuple asokola maboko ntango nyonso. Mai bino bokangi, communiqué bopesaki wapi? Bopesi communiqué nulle part, bozwi mai bokangi. Mais na bandako na bango bamai ezobima, bana na bango bazangi bamai te. Peuple oyo azangi mai akosokola maboko ndenge nini? Cope ya gouvernement na bato basalaka soki 22 soki desinfectant nini ya desinfectant 22 ekomi omona na miso. Desinfectant wana ezalaki na 800 francs ekomi na 5000 francs. Lokola yango basalelaka yango sans mai, yango bakangi mai mpo bato bake kolukaka desinfectant wana basomba yango basalela yango. Pourquoi ntango il faut bosauve peuple bino bokomi kosala bacope na bino? Boyebake non. Revolte tango eyaka ezelaka moto te. Peuple congolais totambola tomona na ba robinet mais eloko na kosenga na peuple oyeba que soki moto azonyokola yo, yo pe nyokola ye. Tango ba konyokola bango na ba ndaku na bango ba mayi ezangi te. Topusana totala nao na ba robinet nini oyo eza na ba robinet ebongo. Ba ndeko awa naza libanda nalakisa bino tala ba robinet tala mayi eza te. Bazwi mayi bakangi maboko bokosokola na nini tala ba tuku ya mayi mayi eza te congolais mayi eza te bakonzi ya ndenge nini makasi na ba decision oyo ekomatisa ba transport bokomona biloko ya pamba Tozokende wapi na mboka oyo Congo? Ebongo bino bokokumisaka bakonzi bakozwa ba decision mpona esunga peuple, peuple asala nini anyokwama te, peuple azwa maladi wana te. Oyo ba decision bakozwa mpo peuple azwa maladi wana te na kokanga mai boye, peuple azangi mai. Tozokende bomona ba robinet nyonso oyo ya Kinshasa nalakisa bino. Nde bomona peuple na volonte na ye atie ba cantine oyo bato bakosokola maboko kota population mais mai eza te, mai eza te. Sikoyo boloba ke bakonzi ya boye baza souci ya peuple ya boye ya boye, mai eza te. Sikoyo maboko oyo tosokola wana nini? Bakonzi moko na oyeba te, tozwa bakonzi totia bango wapi, to totia bango esika nini? Tokontinue bomona makambo eleka na ville ya Kinshasa. Mama, awa na ye lisusu na deuxième esika bomona yango mai eza te, mai eza te. Kongola osoba maboko na nini? Mai eza te, mai eza te, bakangi mai, mai vraiment eza te. Bakonzi basala bango volonté na bango, bakangi mai. Sikoyo tosokola maboko, toyebi te tosokola yango na makolo, tosokola yango na bandako na bango, to tosokola yango na bamai. Deuxième eloko yango oyo population yango moko gouvernement apesi ye mbongo te atie mpo bandeko ne basoka mabongo ya bango bakati mai. Boya bota ba robinet ya Kinshasa, ba robinet ya Kinshasa mai eza te, mai ezalaka lisusu te. Corona bakangi biso ba mayi po tozwa corona bien yango tokoloba corona yango elanda bango na bana na bango na babasi na bango akokota na bamapangu mpo nalakisa bino mpo bokoloba o azwi ka lupangu moko awa na ye lisu na lupangu mosusu bamapangu ya Kinshasa okomona Mayi eza te, mayi ezalaka te. Tala ba biloko ya bato, tala ba biloko ya bato. Je me permets nakota na ba mapangu ya bato na filme mpo na kolakisa bino ke Congo oyo moto akoboma Congolais eza bakonzi. Pona kozwa ba decision na mituka bokota 3 personnes pona kozwa ba decision te congolais mitombolo etekama te wana baza premier mais pona ko prive bato oyo eza mayi oyo eza eloko ekosunga congolais po soki ata olingi otokisa congo bololo il faut mayi ezala soki ata olingi osokola maboko il faut mayi ezala soki olingi olia bio renforcer sante il faut mayi ezala onika elamba il faut mayi ezala mais mayi yango bakati l'eau c'est la vie. Toyebi te tozo kende wapi na gouvernement ya boye to pe na bakonzi ya boye. Ngai ya bino Kolo Congo, l'heritier de la Republique democratique du Congo, le resistant, la presence de la resistance au Congo, naobi topanza video po tolakisa motema mabe ya bakonzi ya Congo. Ke baza mitema mabe, ba mitema mabe. Yango corona eboma bango. Po ba prouver biso na biloko eboma bango na bana na bango, na basi na bango. Merci. Voilà bandeko, tozwi quand même chance, on n'a pas été coupé, mais c'est une dernière vidéo que je vous ai montrée ce soir. Juste, c'est à vous maintenant de réfléchir, de raisonner, hein, et essayer de trouver. Bon, on n'a pas d'autre choix à faire. Maintenant, il va falloir. Ce que je pouvais vous demander personnellement, c'est de prendre vos téléphones. Tout le monde ici en Europe, nous avons des smartphones et d'essayer de téléphoner, de prendre contact dans chaque famille pour leur demander de se révolter. Il n'y a que ça comme solution. On répond à la violence par la violence. Trop, c'est trop. Trop, c'est trop, bandeko na ngai. Ozomona déjà que ezali plan. Plan oyo eza monté, euti likolo, euti na ba multinationales. Ekiti sikoyo kuna, ba ordre epesami. Ba ordre epesami. Hein? Ba Kagame bapesi ba ordre. Comment il faut en finir avec le peuple zaïrois? Il faut le tuer à petit feu. Soit par le vaccin, hein, en leur inoculant des mauvais produits, des virus. Soit, maintenant, il y a les virus qui circulent. Il y a les virus qui circulent. Ils sont venus jusqu'ici en Europe pendant les concerts de Fally Ipupa pour importer les virus jusqu'au Zaïre, à Kinshasa et partout au Zaïre. Et maintenant, ils prennent les gens en otage, encore une fois de plus, en refermant l'eau, en coupant l'eau, pour bato bakufa vraiment bien. Pour bato bakufa vraiment bien. Ils ont coupé l'eau à Kinshasa parce qu'ils savent que c'est la seule population qui, aujourd'hui, en se rebellant, en se révoltant, le régime va tomber. Trésor King m'étonne. Bon, bango bato bavanda na Kinshasa babenga kaka bakonzi, bakonzi. Ce ne sont pas vos mikonzi. Ce ne sont pas vos mikonzi. Félix Tshilombo n'est plus zaïrois. Félix Tshilombo est un Rwandais dans l'esprit. Et en plus de cela, il a déjà fondé famille avec une femme rwandaise. Il s'en fout de vous. Complètement. Donc, gouvernement oyo ezali wana, c'est un gouvernement de l'occupation. Juste travailler, fonctionner pour l'intérêt des occupants rwando-ougandais. Ils ont reçu l'ordre de couper l'eau. Donc, cette eau-là doit être coupée, vouloir ou pas. Mai wana, il faut bakata yango, parce que, un, bokomela mai te, bokosukola maboko te, bokozala obligé, bo se, bo, bo, bo transmettre, hein, bo se transmettre, ba, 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 ba virus parmi vous, comme ça, bokufa en masse, parce qu'ils veulent à tout prix exterminer un bon nombre de la population na kati ya Kinshasa wana. Bamoni ke virus yango ndenge ye ezoboma nde bango moko. Mais mwa ndambo soki okoti na Kinshasa, mpo sikoyo etambola mpenza bien, il faut ko couper l'eau. Kokata mai comme ça, bato basukolaka maboko te. Donc il est temps, nous vous demandons, peuple zaïrois, de se lever, de sortir dans les rues et revendiquer vos droits et aller jusqu'au bout, jusqu'à la victoire totale. Quand vous allez sortir, ne retournez jamais sans avoir, ne retournez pas chez vous sans avoir rien obtenu. Dans ma revendication, na bino. Donc, vous êtes obligé à kotelema. Un, déjà, nous qui sommes ici en Europe, c'est nous qui vous aidons de temps en temps. Na kotindelaka bino ba mbongo, na ko soutenir bino na ba mariage, na ba maladie, na ba anniversaire, na ko bada soki ba botami. Une grande partie, les deux, non, ba kaka, les deux, trois tiers, les trois tiers, les trois quarts, les trois quarts, il y a budget national, il y a budget national, c'est la diaspora qui contribue. Donc, bino kuna, bosuka kaka na 5 milliards parce que les bato wana, ba occupants, ils peuvent pas mettre plus parce que nyonso etikali ekota na ba poche na bango. Et voire même les 4, 5 milliards oyo batiaka na budget national ya Zaïre, Ekendaka la plus grande partie, donc 60%, ekendaka nango na paiement ya bato oyo baza ba soi-disant gouvernant. Donc il est temps que vous vous réveillez, il est temps que vous vous mettez debout, parce que trop, c'est trop. Awa tolobaka na bino, tolobaka, hein? Tozoloba, on dirait bozoyoka biso te, mais je pense que sikoyo bokotelema, bokotelema. Quelquefois malheur est bon. Bokotelema, bokotelema mpe bokobima libanda. Alors soki bobimi, bobuka tout, bobuka tout, boboma tout. Bokokufa banzala ndenge wana te. Allez piller les magasins des Indiens, allez piller les magasins des Libanais, des Sri Lankais, des Chinois, parce que ces gens-là, derrière eux se cachent vos soi-disant dirigeants là. Bambongo ebele eza na bandako ya bato wana, et récupérer tous ces gens, cet argent. Boza kolela banzala, mais bambongo eza na bandako ya bato wana. Donc il faut bokotela bango, hein? Bon, mpona lelo awa na suki awa. En tout cas, bamama, batata, bandeko, j'en ai profité, on a profité quand même, parce que on n'a pas eu cette histoire de coupure de connexion. Donc voilà tout ce que j'avais à vous dire, mesdames et messieurs. Bopambolama, bana Zaïre, bisika nyonso bozwami. Wa bino ya Edi Bolombo, greffier international des peuples mokonzi. Tokomi mbala nsima. Mazogani, bonsoir à toi Mazogani. Louise ya Nzambe, mbote na yo mama Louise ya Nzambe. Kalig, petit frère propre Caligula, hein, mbote na bino bato bolandi ngai. N'oubliez pas, mesdames et messieurs, de partager cette vidéo, parce que c'est très très important. On s'est dit des choses très très importantes. Donc, ba oyo balandi te, bokabola mpenza, bopanza yango, hein? Bon, nayebi ke Steve Malungwene, ingénieur ya Bokoto TV, akosala mosala na ye, ou Papi Gen na Tolobela Vie bakosala misala na bango, mais à vous aussi de le partager, surtout dans Facebook, parce que bandeko na biso na mboka bakoma balandaka mingi Facebook, omoni, parce que soki balobi bakende na batala bavideo na bino na baYouTube, faute de giga, et ça leur coûte très cher. Donc bopanza mpenza mingi mingi na kati ya Facebook, na kati ya Facebook ekosala bien. Nasuki wana mpona lelo. Ya Leo Mafuta, bonsoir à toi. Bandeko nyonso bolandi ngai, mbote na bino. Nasuki wana. Ingeta, ingeta, tokomi mbala nsima. Ingeta, ingeta. Ipo Aiza, peuple mokonzi. Ciao, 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 merci beaucoup.